tosengi nzembo na mama ou bien tata oyo abomisami apesa biso chant d'ensemble na nsima nango tokosenga mama mama Ana Lisika yako ya kopesa biso libongo. Écoutez ma bisous s'il vous plaît. Silwanzambi ukatila mokimwana kyame silwanza en deux. Silwanzambi ukatila mokimwana kyame tela mese salu kyangu nzanzambi. Silwanzambi ukatila mokimwana kyame tela mese salu kyangu nzanzambi. Tusadile salu kya nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusadile salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tusadile salu kya nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusadile salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tobondela. Okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo. Nzambe reso papa sino kimbangu topesi yo merci. Obateli biso kobanda tongo tina mbonga oyo papa tolobani na ngongo papa. Tosengi na yo liboso olimbisa biso pamba te yo koyokaka libondela bato masumu te. Na ngongo yo papa ezalaka ke tosalaka soirée epe tozosala toza na libala ya bapapa na biso na mama na biso papa Dieu na mama Joséphine. Papa tobengi na yo oya kotia kimia esika oyo ebandela programme papa tobengi ozala na biso opambola pe bango na libala na bango opambola pe biso banso tozali awa ebandela programme pe suka tobengi ozala na biso manso makoleka papa tosengi kimia na yo na komisa to abule nzambe tata mwana tateli moso tosengela manso amen. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu tokozwa bongo mokanda mwa nzambe bo momeseni liturgie ya kimbangiste tokobandaka ntango nyonso na livre ya Moïse ya mibale deuxième livre de Moïse oyo tobengi Exode. Tokofungola bongo na chapitre 20 tokobanda na premier tina 17e verset tokobanda kotanga yango na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage, mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi,
ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel, la terre et la mer et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point. Tu ne commettras point d'adultère. Tu ne déroberas point. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, tu relèves dans le 2e livre, tu retanga dans la Genèse. Wana pe ezali kaka livre ya Moïse. Genèse chapitre 1. Soki totangi Genèse chapitre 2, totangi verset 18, tokoleka na 21 ti 24e verset. Tokobanda kotanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. L'Éternel, le Tolekina 22, l'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme, et il l'amena vers l'homme, et l'homme dit, voici cette fois-ci celle qui est l'os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tobonela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Papa Simon Kimba Nkangani, tata molimo mosantu. Biso bana na yo na tango oyo papa totondi yo botondi tokumisi yo pe tosanjoli yo. Bolingo na yo zali monene na kati na biso bana na yo. Pamba te obongiseli biso likambo ya kitoko na mokolo papa tosangani awa ezali likambo ya mawa te me ya esengo ya mwana Nzambe totondi yo botondi. Na tango oyo batata na mama oyo bazalaka na esika moko me basosoli ke libala eutaki epai ya Nzambe. Bayi na libala na bango baya kotikelo libala na bango. Yango wana Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe tata molimo mosantu. Na jardin d'Eden libala yo muto bandisaki yango. Osalaki mobali pe omonaki keza malamu tafanda ye moko saleli ye moninga. Yango wana bafandaki kuna bango mibale yo nde muto bongisaki libala. Yango wana papa yaka yo moko oya kobongisa libala oyo o baye kotika ngo na maboko na yo po yo zala mokonzi na kati ya libala oyo. Yango wana nkolo ngai nazali kaka simple instrument me yo moko nde moto oya kosala makambo nyonso na molimo ndengo salelaka yango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu totangi mikanda mibale. Tomoni ke totangaki mokanda ya liboso ezalaki mokanda ya Moïse akomaki 2e livre ya Moïse tobengi Exode. Kuna na liturgie kimbangiste tokobandaka tango nyonso na mokanda wana pamba te mibeko oyo ezali wana ezali tata Nzambe mokapesaki yango na libota na ye oyo ye aponaki na tango wana. Libota yango lelo yo biso ba oyo tozali pe libota ya tata Nzambe. Ndenge ye alingaki ke libota na ye tambola yango yo pe alingi biso libota na ye to tambola ndenge wana.
nde yango wana biso bakimbangiste esika nyonso tozalaka ezala fete ezala likambo ya liwa ezala to réunion kaka oyo tosalaka réunion pasteur abengi réunion to rencontre moko ya bakimbangiste tobandaka kaka kotanga mibeko wana mpo barapelaka biso ntango nyonso po ete tobosana yango te mpona wana nde ezali base ya bondimi mondimi akoki kotambola ndenge moto nyonso akotambola te mondimi ifo azala na ligne de conduite oyo tata nzambe apesi ligne de conduite yango oyo mingi babosana mokanda oyo balobi ya bayuda me ya bayuda te soki biso tomibengi bakretien nkolo yesu alobaki ke ye aye kolongola ta mobeko moko te me aye kolendisa yango aye kokokisa yango alobi na mibeko ata mwa i oyo mwa ekoti oyo batiaka na i ekoki kolongwa te nkolo yesu alobi aye kolendisa yango na mokolo mwa lelo biso tomibengi bakretien me tozokamata mibeko tozozongisa yango epai ya bayuda mpona nini biso bakretien tolingi kotambola ndenge nzambe alingi te yango toza konie yango toza kobosana mibeko oyo me nzoka nde ezali ligne de conduite ndenge mondimi ndenge mwana ya nzambe oyo aza na kati ya libota ya nzambe akotambola ndenge wana nzambe oyo atambusaka bana ya israele meme nzambe azotambusa biso yango wana bamama mpe batata kuna na mibeko tokoliwumela na biso mingi te mama ya likambo nkolo nzambe alingi totosa yango po likesani ezala entre yo mwana ya nzambe na mwana oyo ayebi liloba ya nzambe te me soki biso nyonso toza kokona okutana na bisika oyo eza te nzambe alingaka te na yo mwana nzambe na oyo aza te ayokaka liloba te bokoki kokutana na moyibi ozali na matongi ozali na lokuta ozali na bekobo ozali na kindoki ozali bakisi ozali me différence nini ya mwana nzambe na mwana oyo azali mwana ya nzambe te mpona se awa boye tata nzambe abwakaki satan mpe amikomisa maître awa na se amikomisa maître donc soki yo awa na se oza mwana nzambe te directement ozali na ngambo mosusu oza mwana ya satana me soki olobi te ngai naza mwana ya nzambe jésus landa mibeko oyo mpo nkolo yesu alobi ke ye aye kolongola yango te me aye kolendisa yango epuis alendisi yango ndenge nini linga nzambe na yo na motema na yo mobimba na makanisi na yo nyonso epuis linga moninga na yo ndenge yo moko milingaka voilà ndenge nkolo yesu alendisaki lisusu mibeko bolingo alobi ke bolingo nde ezali clé ya mibeko nyonso esangisi mibeko esika moko nde yango wana mama ya likambo ezali kotosa yango konéglige yango te kokwesa moko te pamba te oyo nyonso ya alobi te kosala boye te kozongisa boye te sala boye oyo apesi recommandation sala me oyo ya apekisi kosala te mpona mibeko toleki na mokanda na biso ya mibale mokanda ya mibale totangi kaka ya Moïse sikoyo tozongi nsima Moïse kaka nde moto akomaki mokanda ya Genèse Moïse akomaki mokanda wana ya Genèse tomitunaka mingi meme atanga kala mpe nazalaki komituna bongo ye Moïse ntango tata nzambe asalaki mokili ye Moïse azalaki te Adam, Abraham, bazaki liboso na ye, Jacob, banini, Isaac, Esaïe. Mais ndenge nini ye Moïse ayaki koyeba ndenge nzambe asalaki mokili. Ezalaki ba révélation divine. Tata nzambe ayebisaki na Moïse na ba révélation pamba te na Israël balobi ke nanu bamona prophète lokola Moïse te Moïse tata nzambe apesi ba secret voilà Moïse ndenge nga nasalaki mokili voilà ndenge nasalaka moto tala ndenge ezalaki yango pe Moïse akomelaki biso na ntango ya kala pe tata nzambe amonanaka te kasi Moïse amonaka ye amonaka abakutanaki na Moïse na zamba ne sobe tangu ya kimaki na Egypte
akendeki kokota epai ya tata moko azalaki na bafille na ye abandi kosala kuna epai ya monsieur Jetro ntango ake na zamba ake kokutana na nzete moko eza kopela nzete elobi ke Moïse longola sapatu po esika yo telemi ezali esika ya mosantu. Voilà, esika nyonso présence ya tata nzambe ezalaka esika mosantu. Yango biso bakimbangiste soki tokoti na esika ya lisanga lokola tozali lelo awa eza nango bureau bien sûr, mais lokola tokoti awa tobengi nzambe tata, tobengi nzambe mwana, tobengi nzambe molimo mosantu baye po bango bazali wana nzambe aza omniprésent. Obengi ye aye esika oyo ekomi mosantu. Yango biso nyonso tolongoli sapatu mpona kosimilie liboso ya tata nzambe. Moïse amonaka tata nzambe areklamaka komona ye mpo ndenge azwaka mokumba ye nde moto akomaki makambo oyo. Esika biso totangi esika Moïse na barevelation ya azwaki ayebisi biso ndenge nini moto asalamaki. Nzambe asalaki biloko na ye nyonso ndenge totangi awa na maloba. Na nsima nango ntango asilisi kosala biloko nyonso amonaki te nani akoki kozala mokonzi ya biloko oyo mpo ngana na likolo. Me awa na se nani tosala moto na lolenge na biso. Ozo komona ke nzambe azali moko me aza koloba to alobi tosala moto. Ekomami awa naza koinvente eloko te. Tosala moto na lolenge na biso. Ainvitaki banani biso bayebisi biso na molimo mosantu. Bayebisi biso makambo ebele onkolo Yesu alobaki ke ntango molimo mosantu akoya akoraple bino makambo oyo nga nalobi na bino mpe akoyebisa bino mingi oyo ngai nalobi te pamba tenge na ana makambo ebele ya koloba me nakoka koloba ngo sikoyo te. Ntango molimo mosantu akoya akoyebisa bino mpe makambo ebele mpona biso molimo mosantu ase aya papa Simoki Mbangu nde mutu tomoni asali makambo wa ndenge na ndenge asali makambo plus que Jésus oyo asalaki ebele oyo asali na kombo ya Jésus po Jésus pe alobaki ke ntango molimo mosantu akoya akoloba na kombo na ye te me akoloba na kombo ya ngai Yesu. Papa Simoki Mbangu atikalaki kosalisa moto na kombo na ye te asalisi na kombo ya Yesu. Bamindele balobi yo zali prophète alobi te nga naza prophète te nazali ntoma donc motindami oyo nkolo Yesu asengaki epai ya tata apesaki promesse na kosenga epai ya tata atinda molimo mosantu mosungi mosusu mosungi yango ndi papa Simoki Mbangu oyo ye asali makamusi ya oyo nkolo Yesu asalaki. Mingi tozomona lelo bazosala bamakamusi bazokende kozwa bamagie bazosala bamakamusi banini me papa Simoki Mbangu un paysan afandaki ne na mboka ayebaki eloko te ayebi mpe français te magie akozwila yango wapi me azalaki makambo oyo nzambe ndenge atindaki molimo mosantu ekote ye na kati na ye asali makamusi ayebisi biso makambo ebele. Molimo mosantu alobi na biso ke nkolo nzambe ainvitaki toboya tosala moto. Abengaki ye moko tata nzambe azali moko akabwani na biteni misato. Ezali nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosantu. Nde basalaki moto. Tata nzambe ye moko azali lokola artiste, sculpteur, asali mutu na forme ya mutu. Nkolo Yesu aye atie makila na ye na mai na kati ya nzoto ya mutu azalaki toujours wana. Molimo mosantu aye atie mopepe apesi molimo na ye na moto aningani moto akomi moto atelemi moto abouge akomi moto. Tata nzambe asepelaki na mosala na ye asali yango mokolo motoba ya sambo apemi nde na nsima na yango moto afandaki na kati ya jardin d'Eden pendant longtemps.
mais biloko nyonso ezalaki na kati ya jardin d'Eden, banyama, bandeke, bareptile, ezalaki toujours mibale. Omona moto na moninga na ye, okuna na moninga na ye, mais Adam ezalaki kaka ye moko na forme na ye. Nde na nsima nango siko biso totangi na verset, na chapitre 2, verset 18, kolo Nzambe alobi ke te ezali malamu te moto awumelaka kofandaka ye moko boye na kosalela ye semblable na ye, na kosalela moto oyo akokani na ye. Nde tata Nzambe soki tokontinue kotanga, alalisi mobali pongi, alongoli lopanzi na nzoto ya mobali, atie misuni esika wana, na lopanzi wana aforme mwasi, atie pe bamisuni, na nsima alamusi ye, alamusi mobali ntango amoni na mbala moko, na puissance oyo ezalaki na dan, po azalaki na puissance, azalaki mini Nzambe. Adam abotamaki na lisumu te, mbala moko asosoli ke oyo azali mokuwa na ngai. Alobi ta voilà musuni ya musuni na ngai, mokuwa ya mokuwa na ngai. Adam asepelaki na tango bayi ko présenter ye mama. Nde yango wana bango mibale bazaki ko vivre esika moko. Mais ndenge totangaka na kati ya jardin d'Eden ba connaître que chute bango ba connaître que ezalaki pona bango bazalaki bango mibale, mais troisième être aye kokota na kati na bango, ali bango ba connaître chute. Yango wana biso toteyaka bana na biso baza kobala na kati ya lisanga ndenge bofandi wana bino mibale, kolinga te moto awuti libanda troisième personne aya kokota na kati na bino, ake kopesa masenge na kuna, azongisi masenge na kuna, à ce moment boko connaître chute. Makambo na kati ya ndaku ezalaka mwasi na mobali ndenge boyokani, nde soki bomoni te kokoso bokoki kobenga bapare me baparent te. Po soki yo tatoko kofunda na baparent na yo, baparent no bakokotela kaka yo, bakoyina mwasi na yo. Mais entre temps yo lingi mwasi na yo, me bango soki bayini ye libela. Bino ne bokozonga na bino, me bango deja basi bayini ye pamba te yo ki kotekisa ye. Mama pe ndenge moko. Makambo na bino kopesa baparent te, famille te, kasi bapare na bino bango baza na kati ya bino mibale. Yango wana bino lokola tofandi awa, bino kutu bosi bofandi deja, boyebani deja, eza na makambo mosusu oyo ezali ke tokoloba bokoyoka yango tango biso tokotanga texte na biso ya sacrement. Po ndenge bofandaka wana bofandaka na bino mibale, kasi lelo oyo boye kotika libala na bino epai ya tata Nzambe, bokomi obligé botambola libala oyo etambola na mibeko ya tata Nzambe. Tokozwa lisusu mwa référence moko na bokande ya Nzambe. Tokotanga na Ephésien. Kuna ndenge ba couple, ndenge couple fandaka, ndenge bino bofandi bino mibale, ndenge couple fandaka. Lelo lokola boye kotika libala na bino epai ya tata Nzambe, eza na ndenge oyo boza obligé bofandela. Ephésien. Dans Ephésiens 5. Kuna nde moto na moto aza na droit, pe moto na moto aza pe na devoir envers l'autre.
mutu na mutu aza na ba droit na ye papa aza na ba droit epai ya mama mais azali mpe na devoir mama aza na ba droit epai ya papa mais aza mpe na ba devoir envers papa yango wana nde tokotanga yango na Ephésiens chapitre 5 verset 22 à 30. Na mutu ya mukanda pe balobi les devoirs domestiques. Kuna balobi boy. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme le Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Voilà on a devoir, il y a maman et pas il y a papa. Et ce qui wana te, devoir il y a papa. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier par la parole, après l'avoir purifiée par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même, car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit, il en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église. Voilà où nous allons devoir, il y a tata, et pas il y a maman. On a harmonie conjugale. Et où, mais la kaka, na kati, il y a ndako na bino. Bokoti si libala, na mibeko ya lingomba. Tokotanga lisusu place moko na Hébreu. Tokotanga na Hébreu. Hébreu 13. Hébreu 13, verset moko kaka 4. Kuna balobi boye. Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Donc, banda lelo maman papa, boyoki likambo bimi na mukanda mwanzambe. Boye kotika libala na kati ya maboko ya tata nzambe. Sikoyo ekomi milibala ya mibeko. Basuyaka li conjugal te. Et fande li bozaki ko fanda kala. Soki bomoni que c'est juste ndenge bimi na Bible, boko continuer nango. Mais soki bomoni que ezalaki bongo te, boko s'améliorer parce que boye na libala na bino et pas yi ya tata nzambe. Chacun a un droit, a un devoir envers l'autre et le lit conjugal ne se suit pas. Donc, il faut se tromper les sous-soutés. On doit tromper les sous-sous, mon ingate, parce que les balles, les côtés, la mibeko, ya lingomba. Na kanisi oyo biso to yoki awa, biso nyoso, na oya balakala, na babali lelo, na ba ope bazali mususu awa bako bala sima, biso banso to zwilite ya, na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. To telima, to bongo. Tusamba. Tate to una mazulu
bika mkumba kuyazitu swatu tungakiza lizolo kudavanga mobantoto kwa bonso kwa zulu tuvana dia kwetu kalungu tuloluka masumeto ne loluka tuloluka tantu wetu kutuyambula muna mpoko mnyuko ututani na muna kwambi kadi kyako yiki mfumo ye ngolo mtembo mzitu su amuvu ya mvu munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen tusenze Likeseni kasengi na bino emonana omiso ya bato likeseni likeseni nasengi na bino emonana omiso ya bato misala mya bino miso mitamboli likeseni limonana likeseni nasengi na bino emonana omiso ya bato misala mya bino miso etamboli likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete ojali mondimi atabafingi atabacholi likeseni limonana atabafingi atabacholi likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete ojali mondimi atabafingi atabacholi likeseni limonana atabafingi atabacholi likeseni limonana